Ngame na isa ke no boy musikati akima na koponate kota kenda mena mwana ye ana mwana nga kamada maman appelle lui oh moi c'est un jeune garçon né moko boy grande sœur ne kutu Chantal na grande sœur na côté maman mwana maman kutu na liboso bien za na veni oyo to kuta na Chantal wana chobota mwana nga ya liboso bébé Jésus-Mira azali banda ya mboka na maman ba pe bala na bella tari non za opération oyaka na hôpital wana obato sala nga kalatea wa eza troisième opération ya vie nanga na passa na opération moko boya osakanga ti bakumo lukanga ti ote izaki yango afuta na kimbangu ya fana na kimbangu afuta na kimbangu ti papa na bango fo aza awa ndeko bala coste boy ya solo c'était dimanche mo boy camarade mama yeko zwanga ayisinga yako tika nga na coin na ke na coin ya wanga na kuti papa moko afandi wana apesinga mbote apesinga mbote tuninga ça va na ese oui ça va papa ndeni mosika mama bon ngabi na mère wa botinga mama leki ngabi non mama leki ye mikolo zana kisangani ote ça va aisi kamada mama te bolu ka place moto fanda toke na mbole aveni mbole tokufana pemina kimonza to na terrasse mo boy baso melinga fanta na omela eka na omela boli bume baninga pasi oh tenga bite mikolo bume zo déranger nga papa mbongo papa na nga pesa nga liboso ka $5 biki no somba kisi na pharmacie ena suki na sombi kisi na pharmacie na meli na ora bien de pasi nga te azonga ndako kolala na zonga ndako pas grande sœur Kishasa na komo sa ba cours na nga ndenge zala kaka tellement rêve ya kistar ezala nga parce que nga na revendre comme musicien parce que na lingane trop musique ya zingale to koyemba nga zaka amoureux de bonne musique na yebisi yo TMJ na bundi makambo esimbaka te na bite il faut na ken izipa elani pardon INPP funga misika te okende na yo kende osala formation ya mosala nasalaka bafuta nga 2000 fois chaque jour naki na butu na moi bona luki place ya kolala na butu na ki wana na lali wana na tongo bapesi nga 2000 francs mpona oserve mutuka zaka grand car moko boye e na kotanga komba boss yango te na Londres na kemba talaka no na niveau na nga na âge naza nango oyo na leka na 3 opérations pour opération to sanga hernie les 3e opération na leki na hernie ombilicale oya mutolu na leki na appendicite na 2013 na 2010 na leki na hernie ombilicale na 2013 na leki na appendicite na 2021 na yo leka na hernie tous les deux côtés na mela ba lesanga poso bo mwana na vivant makambo que nous vivons est-ce qu'on nzambe merci parce que il y a une sabato belé tant message nanga avant ce qui ça makambo nanga o na katika mo mukuse po ezata ya YouTube ozana te famille ba vraiment ba négliger quoi tu n'as pas na famille maman na komo ça manga maman ce qu'on est aboye TMJ souffrance sa vie mystique nga avec moi souffrance sa vie makasi nga sala ki receveur bato ba eloko te nga zaka receveur nga basuta un jour na robota te mais nga na bota. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air, place les Jolibino, aux anamsala, aux ananda, liboso écran na yo. Merci toujours na ba abonné tout pour s'abonner à TMJ officiel télévision. Merci pe na ba oba pesa TMJ justement de la presse, oyé la bino toujours d'actualité. Merci na ba o tout ba soutenir TMJ de la presse, né na fin na plateau boy. Là je commence avec Sephora Chupa depuis les États-Unis, Curtis Farrell, hein, mon pote à fin na Suède, Lorraine Moyo Babi moi na Paris à Tongo. Hein, moi on a ça l'espoir na Paris. Hein, Babi Paris ndé na maboko na ye, moi na poto à Tongo. Hein, quand il y a le baki na mais ça no benge malor. Hein, Mikolo malor ndé zo régner na mon na pas Lorraine Moyo. Merci toujours na ba o tupé bo soutenir ngai. Le na plateau na zanga moté. Bon, le pe na plateau. Na zana moko o boyebi azapeka mon internet. Le to sur l'année. Donc o Italie vinae. Hein, nda robete abno li solo ya vinae. Isaac le contre-maître. Robete abno histoire ya vinae. Bonjour Isaac. Ouais, bonjour TMJ, donc et bonjour vraiment, on a abonné tout vraiment à TMJ.
et c'est votre frère pour le colo le histoire ya vinanga fona zonga nano c'est Isaac et ba mususu côté maman ba yebinga na kombo India et ya kombo vraiment na botama nango o bato ba yebaka India et mais ils Isaac donc Isaac et koya na ndenge musa tozo sala oyo mingi ba benga contre-maître masala nga margo mopanzi sango mobali nzambe ya benga ngai papa lopango l'espoir du demain le transport le plus cher Rachel Ngoyi pa benga bongo na B Trésor Ngoyi aux États-Unis et Odile Manzaka mikolo apesi ngai le monument de la presse congolaise Odile Manzaka mwasi nzambe CP ya mboka oyo na ba Élysée bokota skila ba michike ba michek na ba manjo kiki baliki apesa ngai le monument de la presse congolaise et lokolo lobi histoire à vie nanga je crois na koyebisa vraiment bato balika kolanda vraiment bien et ngai Isaac ele donc naza mona ona botama d'abord maman biso abotama na Kisangani mais aka okola na Kinshasa na Yolo akola na avenue Mabinza na Yolo Sud na avenue Mabinza et kaka ndenge za baza ba jeune fille et maman biso aka ozwazemi et maman biso ozwazemi enta maman biso a voyager na simazemi on atalika ke no ba famille na roya na batu siko na roya ko sa to vérité oh pourquoi maman biso a voyagé car eno Isaac ne bomo na bo Isaac aka ko découvrir papa biologique na 2015 na novembre 2015 na novembre ne Isaac après 27 ans d'âge nde Isaac aka ko découvrir papa biologique na et Isaac ele maman bango zuzemi maman bango aka ko voyager a kimi famille na Chikapa a komi na Chikapa a bundi a resi wa sero na bana lunda ba obakinda ba Chikapa ba sero na ba Luanda wana ba yebi wana lunde zo sala mère ayeko zonga na zemi ya munene ayeko botanga mère ayeko botanga ba tuna mobali atika jamais koloba ba tuna mobali atika jamais koloba ngana ayeko poussa la mamuke mama biso ayeko zo mobali mususu aboti susu et leki na nga mwasi aboti leki na nga mwasi vika ka bien te bande ko ne ba ko te non il faut que no Kisangani mama biso a décidé ayo zo ngana petite terre nanga pauvre Bénédicte akufa to kene Kisangani to komi Kisangani to kene na village natal ya Kisangani koute mais village natal do village natal ya Kisangani pardon ya Kisangani te mais na village natal ya Kisangani to komi mama biso kuna ngai to komi na village natal mama biso ngai na yaka ko bela ba poisonanga na âge ya musiki ba 7 ans ba poisonanga na beta une semaine hôpital na lobarate na liaka te poison vraiment ezotama nzoto bato ba poisonanga ezalaka mama bando vivre na mobali mo kala na Kisangani parce que famille ya mobali wana il paraît que maman zaka so ina zemi bakimisa mama Kisangani famille ba balinga mama makasi c'est que mwana wana ezaka mwana ba mama lobite wa mwana bino te mwana bino na utina Kinshasa za mwana nga utina Kinshasa bite so famille wana fait ba ko zwanga bakenda nga ba église ba ko lesa nga mbika na mbisa okauka ba pesi nga poison na mbisa okauka ba pesi nga poison petite sœur nanga aye kopé ko bana maladie petite sœur nanga ko fa maladie moko boye to ko pena face na ngote taka to uti Kinshasa mais beaucoup dans le village natal beaucoup venez ce que veut dire petite sœur nanga zaka so memie boye azaki na maladie na so memie boye poso ne foti kala na nzoto ataka so za mta pembe to eba phénomène de maladie on ati na ebisio temji to kembi na Kisangani leki na biso ya mosa ya kufa mama ya kozwa papa moko boye donc papa ya baleki nanga na pesi mbote na papa lo master na poto na pesi Nadine Moulasi sœur nanga Nadine Moulasi bato ayebaka pourquoi na benga Nadine Moulasi weste je sais quoi te mama ayobala mobali moko boye abotine baleki nanga mibale ya mibale loko ezaki libala deuxième bureau donc moi si wana oya papa wana aza muto misala mabe makasi asali biso boye ngana bela ngana beta na koma infirme pendant 6 mois na vie. So maman na biso era obota na papa wana mama biso era oboya libala po babano bunda na papa wana mingi. So jour mo ba bunda na papa wana ngana kyo kabola papa wana sko bano beta mama li kofi et rater sko mama ezwanga sko ne longi. Wana na mwa muke na kuya. Na koyi directement maman biso abomi libala. Na ko mokola epa ba mama leki epa ba koko epa ba mama leki epa ba koko do vivre ma Kisangani ya village wana e koma biso pasi tamsu bomona ba pota ba makolo ba cicatrice na zo ba pota mo ba pota do ba cicatrice bomona makolo ba pota o tout ça na kemba na village wana na yeba ko taka oti Kinshasa mais okomi na ba village wana okomotia mitambo okomi ko pêcher mbisi donc na koma ma village wana lingala okutuna ko ekolango su bien en azongi Kinshasa parce que uta Kinshasa OK Kisangani na sala 13 ans na Kisangani
13 ans na biso TMJ souffrance ya au niveau autokema na mère na biso. So pas c'est ça la kanga pour ni mère na biso azwa chance ya kufana na libala na eti. Mère na biso azwa mobali ya vie na eti ke no azwi mobali mbamoko non mère na biso banoko kaka abota kaka na ba deuxième bureau donc ka azaka deuxième bureau ka deuxième bureau. Et tu ya ko yana Kinshasa. Tozonga Kinshasa na 2006. 2006 na novembre tu kozonga kin. To komi na kin yawa. Obika Kinshasa ndenge zala soko za nango te famille ba vraiment ba négliger quoi. Tu n'es pas na famille maman. Na komo sa manga maman. Siko neza boye. TMJ. Souffrance sa vie mystique ya. Nga avec moi souffrance sa vie makasi. Nga sala ki receveur ba to ba eloko te. Nga zaka receveur. Nga ba souta un jour na ko bota te mais nga na bota. Na isi mama bisonga mama to comme na Kinshasa. Yo bota nga na Kinshasa to comme na Kinshasa. Et soko expliquer nga famille papa na ngati. Mama biso ba no bomba. To comme na ba mama moko boye. Na omi kwa mboye mère biso te mama il faut la kisanga papa il faut moni Kinshasa il faut la kisanga papa. Mama zo compliqué kangaka. Azo compliqué ngaka. Azo compliqué. Na mama moi neza bo vie ezo simba te côté ya famille na yo. Tant sous côté ya famille papa na nga vie ko simba pe. Mais ko la kisanga yo te mama yaka okimanga mama yo kisanga na tiki nga Kinshasa na baleki nanga. Na tikali na nova na tikali wana âge. Wa déjà na ba 26 ans, ba 25 ans 26 ans. Taka na fête anniversaire te ni na bona fête na fête anniversaire te benga ba anniversaire na nga elekela ka mimi na kindaka ko fêter na ba felin. Camarade maman c'est na commission sécurité nzambe na ngai na atako naza receveur na ka kolia malewa na wanga na yolo site place na ka kolia malewa chakamadeso na loso et pas maman na dine bisele moi sa papa leki nanga Jean Robert mi croit pas ka ele en États-Unis na ka kolia malewa wana na ibaka te za chebiso so na kolia malewa tasu mo malewa na lali pongi. Et on la pongi botiko tante na biso Germaine mi kwa ka grande sœur ba papa liboso so ba bengana ka batutu menga ba bengana ka ngati so bako pelo kwana ba bengana ka batutu menga ba bengana ka ngati o botya makelele bu ya kutu aza respect afanda bino bokende kamada mama mama Hélène aye ko kutana papa botinga ayisi ndeni moseka po mama botinga ko mone moseka mais ko mone za Claudine bo batu fo ba ye ba mama nga zaki massa ya danseuse ya Kofi Fifi. Jou ba ozwa Fifi. Mère na biso pe bazwa ka pe danseuse ya Kofi. Parce que jou ba il faut pas que ça la test. Na mo fleur pas Kofi. Ba kena ba Fifi. Mama siko bandi ko ne ba ko yoka kelo mwana bino lelo azo kende pa Kofi ba que ça test parce que ne ba mano bina na fête na veni ba massa Kofi ba se plaque na bango ba bikeno ba kende ba ko ma danseuse. Ba famille mama bakanga mama ba boya kende. Tu vois? Si a c'est que boy moi c'est quand c'est boy qui moi c'est gazwa azara na zemi nanga mais na isa que no boy moi c'est kati akima na koponate côté akenda mais na moi na ye ana moi nanga kamada maman na palo oh moi c'est un jeune garçon ne moko boy grande sœur ne kutu Chantal na za grande sœur na côté maman moi na maman kutu nanga liboso bi azana veni oyo to ko kuta na Chantal wana chobota moi nanga ya liboso bébé Jesmira azali banda ya mboka na mama ba pe bala na bella ta ino na za opération oyaka na hôpital wana oboto sala nga kalatea wa eza troisième opération ya vie na passa na opération moko boya osaka ngati bakomo lukanga ti ote izaki yango afuta na kimbangu ya fana na kimbangu afuta na kimbangu te papa na bango fo aza awa ndeko bala coste boy ya solo ya. C'était dimanche mo boy camarade mama yeko zwanga ayisinga yako tika na coin na kena coin ya wanga na kuti papa moko afandi wana apesinga mbote apesinga mbote tuninga ça va na ese oui ça va papa ndeni moseka mama bon ngabi nga mère wa botinga mama leki ngabi non mama leki mama leki ye mikolo zanga kisangani ote ça va ayisi camarade mama te bolu ka place moto fanda toke na mbole aveni mbole tokufana pemina na kimwenza tofai na terrasse mobo baso melinga fanta na omela eka na omela bolibume baninga pasi
Oh, tu as habité Mikolo, tu as dérangé papa. Mbongo papa n'a pas payé $5. Biki no somba kisi na pharmacie. Et na suki na sombi kisi na pharmacie. Na meli na ora bien de basi ngate azonga ndako kolala. Na zonga ndako pas grande sœur na Chantal wana. Mona makutu na na kolala. Pa to ke l'hôpital papa na pa ko mo l'hôpital papa. Ne baye ko benga ngasko na ndako o na yaka kolia malewa. Na ndako na yaka kolia malewa. Bayo isake no. Awa nde pa na bino. Awa nde pa na biso ya bi pa na bino. Ngande papa na yo boye. Ya solo yo papa na nga na raisonner yo papa na nga na ndenge nini. Te il faut tozer la maman ye muto apesa biso suite makambo surtout. Mama ye ko ya Kishasa. Réseau maman na nga pesa lobi nini? Alobi Isaac. So ina boya ko lakiso papa na yo. Tu na boya ko lakiso famille papa na yo. Papa na yo atenga zemi. Nga vivana na papa na bino na ebaka teki. Papa na bino azaka na mobali e na mwasi msusu na village na tena bango na idiofa na bandundu. Na mwana atenga zemi nde ko informer que non mama yo za mwasi na nga Kishasa na village na tena biso na zaka na mwasi na nga kuna na mwana ya mobali déjà. Mama biso sala passe. Ai si atiki azu ya mbongo apesi mama biso. Mama biso azu mbongo wana ake Chikapa. So ake Chikapa zemi temeza ki ya ba semaine ya ba mois et ki okola sikokola na Chikapa. Nde mama bi vérité na bana ko banga ko yebisa yo yango wana. Mais papa na yo. OK papa na nga nzambe. OK c'est bon. Ne fa na famille papa na nga. Il s'agit justement awa na yolo na wanga. Na pesi famille mikwapaka mobimba mbote. Na pesi bana tu ya ijofa mbote. Na pesi bana tu ya bandundu. Bapangi na mundu na pesi bino mbote. Na papa na nga to kende papa na nga singa non nga na fana na Kishasa vraiment nga fana na la village. Il faut ya tout ça aya solo. Na ki papa. Na ebisio TMJ ya omo ti loyo na lobaka na nzambe keno na tika na défaut moko bo na vie na nga na bota bana na nga déjà 3 bana na nga ba mama différent na bota bana na nga ba mama différent et le loyo na ebité pas songa na mona na bomwana pas sopenga na mona na vie bana nga ba mona ngoti na ke et pas marâtre na nga na biso TMJ souffrance moko ya haut niveau mais na ko landela ngote aza mama aza mwasi ya papa a tortiranga na bandenge moko bona bano ina papa abotinga ne ofanda ne otanga nzambe vio bwendeli ne ofanda na uta bandunde papa na zonga Kishasa na komusa ba cours na nga ndenge zala kaka tellement rêve ya Kistar ezala nga parce que nga na revendre comme musicien parce que na lingane trop musique ya lingane to koyemba nga zaka amoureux de bonne musique na ebisio TMJ na bundi makambo esimbaka te na bité il faut na ken izipa elani pardon INPP funga misika te okende na yo ki nous la formation ya musana salaka donc na ebisio na souffra na ndenge moko ya mukete na kemba na ndenge moko ya mukete na vie nga na lia potopoto na mungwa nga na lia potopoto nga na mela potopoto na mungwa na mboka Kishasa nga na fana bandako keno balambi fufu balambi biloko mena poko oyo kutaka fufu ya pamba soit pe okuti pe loko te mais ba voisin ba betolo keno oh mais yozo kanzala meshe bino ba olamba biloko ti oh yesi ba po bimisaka epa na bino na mabetolo biloko balambi wana balambi ngo bien ti biloko balambi wana vraiment nga ali yango ti mais heureusement kata oh balamba ki
nga na lala na ba Mariano bato akopona tina isa na loba eloko na pona sentiment te me nga lala na Mariano na mesa Mariano te me na lala na Mariano nazaki na bano servir voiture à batu pona zwaka ne fiske 2000 francs au eza $1 bafuta nga na journée eloko kimisaka nga na Mariano na sali 6 mois bafuta nga 2000 francs chaque jour na yakina butu na moyibo na luki place ya kolala na butu na kiwana na lali wana na tongo bapesi nga 2000 francs pour na servir mutuka za grand car moko boye et na kotanga komba boss yango te na Londres na kemba tala ke non na niveau na nga na âge na za nango oyo na leka na 3 opérations pour opération to sanga hernie on les a 3 opérations na leki na hernie ombilicale oya mutolu na leki na appendicite na 2013 na 2010 na leki na hernie ombilicale na 2013 na leki na appendicite na 2021 na yoleka na hernie tous les deux côtés na mela balesanga poison bo mwana na vivant makambo ke no vivre te ce qu'on nzambe merci parce que ya ono zo sabato belé ta son message nanga avant ce qui samanga nanga o na katika mo mukuse po eza ta ya YouTube makambo ze teleme belé na yesa bande ko belé nzambe akosaka te nzambe aza papa ya bofele kaka te ke non faut muto azalo fele non nzambe aza nzambe ya mutu surtout nga na kola na ba vie moko bolelo ona koloba ke no bato bayidaka nga yango na senga merci bato tu bayidaka nga libana mboka na tuna bango pourquoi bayidaka nga bitende je ça makila moko boya yo etake petit frère nanga je ça makila moko boya etake ndeko nanga je ça makila moko boya etake mwana nanga na sungo lokola mwana nanga polelo oyo mama biso ya kozwa habité le roi na peur de moi na moko moi si fona na zo sous mina bota mama biso akena kozwa zemi nzamba confondre azoluka mwana mwasi ke nota su mwasi akokola mbangu soki isaki azalaka mwana mwasi alinga kola mbangu na akoli boy nenga azala bien le roi mama biso vie eza un peu femme voyagère nzela ma eza vraiment bien te akena akena kozwa zemi ki paraît abota mwana mwasi nzamba pese ka mwa mbali donc ne azoloba boy mama biso ti le loi balate a décidé à bina obala sauter parce que atala que non tous les mibala bota na bango avant de tomber sur deuxième bureau bato tout nanga pour la nini papa ola qui ça va parler na tala ça bango que non je ne peux pas me na rola qui ça va parent nanga te par rapport que non ba bala na te photo ya bien na rola qui ça bino ezaki non na moni photo ya balata maman nanga alliance photo ya voile là je vais dire mais basta le loko na te nga bato ba nga fils de pute et ça normal parce que ba botanga na tout ça tu vois mais éducation nga na zwa na ndenge nanga na ndenge ba maman na kutana bango libana mboka na ndenge ba ndeko nango bandima kozana na Kinshasa ya moni ke lelo oyo nga Isaac na fa na miso ba par ça makambo ze belé nga ba ndeko nanga propre ba bengano pe na ndako bengani pe na ndako oko se retrouver pas ndeko nanga odile manzaka mwasi nzambe CP ya mboka o Élysée bokota ske porte-monnaie magique merci na nyonso bosala po nanga pe merci na nyonso tout vraiment bosala po nanga parce que bo soutenir nga bo pesa nga ba conseil et lelo oyo na bota pas souci ko na zanango papa o nakuta ye abota siko biso 4 de tout zalo quoi 4 mais to yeba na 3 parce que 3 wana siko chaque mutu na mama na ye de chaque mutu siko na mère na est-ce que nga pe siko na boti bana misa tu na mitio défi garçon moko na boti siko bango na deux mères mère mon na boti ne de bana moi si mon na boti de mona moko so lelo pe soki na zui moi si siko esala nga passe na mutema ke non lelo so na zui pe moi si na bandi ko bota susu na ye c'est que moi so ne faza moi c'est mutema munene pour azwa bana na nga lokola bana na ye lelo mwana nga liboso akola libana mboka 8 ans déjà ya mi balé 4 ans ok 4 ans ya misa tu azana ina que 2 ans donc na vivant ba vie moko boté amji vraiment na yebi ke no émission on a osenga vraiment eza lokola to tambola ngo meloko épisode pour bato les gars comprendre donc ba l'ande émission na biso vraiment na chaîne na biso TMJ officiel pour une petite histoire yanga ndeko na bino contre maître Boyebi Isaac na se passa nango na osenga susu kaka TMJ merci na bato tout ba soutenir kanga financièrement moralement physiquement spirituellement merci à toi aussi TMJ vraiment au soutenir kanga vraiment moralement et physiquement. Merci na vie nanga Francis Lukubika, papa confort, les mannequins de la ville,
0044. Merci na Senanga Kadi Barcelone Ele. Merci na maman nanga Bobette Mabanza. Merci na maman nanga Pascaline Nedram. Merci na Cynthia Mbazi Diva Cosmétique. Merci na Josiana Baya, Miki Minaj. Merci na Charlène, maman présidente des États-Unis. Merci na maman Christina Diangenga. Merci na Fritela Faïda. Donc, ovma nazali na momanda mume oza TV to bimisa makambo no sututi. O nazali na onda muna lo bave na Camille Makengo, c'est d'abord qui défense à Toulouse, boki makambo ya frère na bino ya petit na bino ya ndeko na bino ya mobali. Vraiment na YouTube to vivre makambo susu mais nzambe ka ndé moko ayebi. Merci beaucoup vraiment. Ouais, nzambe moko ayebi ndé bo mona thème justement de la presse afanda kimia wana zaki histoire ya vie. Isaac il est le contre-maître de la presse. Donc vie eza bongo vie eza na ba makambo belé vie muto alekaka na be tape belé wana ezaki émission teke na oki koposer Isaac ba question belé non ezaki kaka émission Isaac aya atalisa biso bino balandi obolandaka TMJ officiel de la presse TMJ Stemai de la presse TMJ officiel TV bolandaka biso donc ezalaki toujours beau commenter dans l'émission beau pesande qu'on a bino Isaac elle est contre ba courage belé parce que vie eza bongo ngamona mutali boso na pesi ba courage par rapport à makambo lekele na vie eza peka ayete eza pena ebele to banda peka ko yambaka émission to me mango comme pièce moko boy et ko bandoleka épisode par épisode. Donc, tu vas talisa ndenge ni tozo vivre. Ce qui pèse vie à malam, na utaki na vie à passi, na komi bien na olakisango. Ce qui pèse que na banda ki na vie bien na koi na olakisango. Ce qui pèse que na zo vivre vie normale, ndenge batu mususu pe bazo vivre na kolakisango. Wana ezaki nango émission ya ba question bilete mais na ba commentaire nanga na osenga kaka bo pesa ba courage ebele parce que vie eza bongo. Ndenge tozo kende obabaka vie eza lolenge nyekese bana poto vie eza lolenge nyekese ta yo po faine na poto avant que poto zaki pe ana kin to komi poto donc eza pe ka mo manzambe mususu to mona ba fazer lelo pe bana ba poto boyebi wana ezaki ka émission comme conseil ba o pe boza ko passer na ba étape wana partout dans le monde eza te ka na poto batunyo su baza bien non partout dans le monde besoin de passer dans l'étape il y a histoire où Isaac a bêti a vie naé donc il peut n'anga conseil du bosson dans le baquet besoin de courage vie eza bongo mais tala Isaac le contre-maître au boba le contre-maître tala lelo c'est ko vie naé mais tala besoin à sima na histoire où il y a bêti ndenge lekela kae donc on les a ba courage to pesi hein ils a comme conseil lisusu na ba abonner tout ba internet tout ba obolanda internet ba obolanda chaîne na bino TMJ officiel TV to ba obo message olanda be mission na biso neto l'excella bino ba actualité donc ils a eu comme conseil donc merci na Montréal hein na image oyo na osenga pe no balancer ngango bien balancer donc il peut pas comprendre histoire oyo bon wana to telema Isaac elle est tout telemi. Ah oui, c'est une sous émission. Courage, mon cher, courage. Et ça, bongo. Nous avons sanaté les grands Gérard. Hein, les grands Gérard, top mélodie. Hein, ici, au TMJ, Ayaka. Plateau, na qui toko boya. A salé mission, na ye. Ils ont moutement appelé ça les grands Gérard, non? Ils ont tapé ça en espace. On a passé Bambote Sikazali. Donc, à la prochaine émission, de Okutan. Merci.